Shalom, shalom peuple de Dieu, shalom place na Sobozali. Merci Nabino bozo continuer toujours kolanda séminaire oyebande kopesa mabasala nzambe belé baleki bomoni baleki koloba mingi pona thème moko tozosola mingi mikolo biso na bino oyo eza bongo na secret caché du Père créateur sur les humains. Ouais, on a thème de développement de gens moi au nyonso basa nzambe bazoleka bazolobasi yango ebelelo ngai pe moko na bino pona zaki lokola hôte ya thème wana na ye de loko to continuer ko parler ngo lisusu na bino mais avant tout to kumbi mito place so bozwami pona kotika temps oyo na boko nzambe to kangi miso na biso. Père Céleste, merci Nzambe na nguya natiki moment ona boko na yo tikete ndeko moko to mibale place bazwami ezala na Afrique, na Europe, na Amérique, na Asie, na RDC, partout dans le monde. O bazwi libako malamu ya kolanda séminaire oyo na nzela ya internet tikete moko na moko Nzambe a bénéficier na un plus oyo eza koute pa na yo Nzambe. Nzambe na tiki yo lobela biso loboko na ngwana eza kati na biso na kombo na Yesu. Amen. Wana to beti maboko place nyonso tozali toleki mbangu na thème na biso oyo eza secret caché du Père créateur sur les humains. Le secret caché du Père créateur sur les humains. Ba humains eza ngai na yo nde tozosola secret ya papa na biso. En fait, le secret, quand on dit secret, c'est-à-dire eloko eza ya kobomba. Maintenant, le secret caché du Père créateur sur les humains. Toleki mbangu na mukanda na biso tozwi livre ya Genèse. Genèse chapitre 1er verset 26. Puis Dieu dit: faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre, et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Awa na Genèse eza histoire ya création. Babeta histoire ya création. Et tokomona Nzambe tanga bandi kokela biloko na ye, abandi kokela nyonso oyo esengaka sala, Nzamba milobelaki te. Mais point na biso makasi eza tango Nzamba komi na moment oyo azosala moto. Nzamba milobeli ye moko. Nzamba lobi faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Donc Nzamba milobeli ye moko. Mais ce qu'on l'a dit au départ, il y a des créatures nyonso Nzamba salaki, okomona kaka Nzamba andaki koloba eloko boye ebimi. Asali boye ki la lumière boye ebimi. Mais na motu Nzamba milobeli ye moko, faisons l'homme à notre image. Pourquoi Nzamba milobelaki ye moko? Nzamba milobeli moko pourquoi? Parce que na kati ya motu nde Nzamba monaki po atia secret. Parce que parmi biloko nyonso Nzamba kelaki eza na eloko moko te oyo Nzamba salaki oyo eza neti ye, c'est-à-dire créature oyo ekokana na Nzambe eza kaka motu. Et place batiaka secret eza place oyo motu azali. Nzamba monaki il faut atia secret na kati na motu parce que motu nde aza na ressemblance na ye, motu nde aza image na ye. Donc c'est-à-dire Nzamba ataliki na se photocopier, c'est-à-dire motu aza photocopier Nzambe eza kwa Nzamba se dédoubler ami bimisi ya mibale na mokili awa. C'est pour ça que Nzamba azwi secret na ye atia kati na. Pourquoi Nzamba se dédoublaki? Donc c'est que motu aza extra, motu aza Nzambe kati na mabe, motu azo représenter Nzambe. C'est pour ça que Nzamba keli motu azwi atie secret kati na motu. Et chaque secret ezalaka na interdiction. Bien-aimé, okoza na secret na Nzambe na yo, mais okoyebisa motu tout est secret yo na Nzambe. Faut dire que la yo moko secret o eza entre yo na Nzambe nde esa la force na yo. Secret ya yo na Nzambe nde komema musika. Nzamba asali motu azwi secret atie kati na motu pour que motu azala a dominer abandi kopesa motu ba force. Lokwa na misali nga moko na mokili, na mi créer nga moko na mokili po motu ana koka na ngai
il faut na pesa ba capacité o ngana za nango pour que mutu na akoma lolenge ngana zali parce que na skelie na image na ngai na ressemblance na ngai il faut na pesa ba capacité o ekolakisa kuna na se ki aza ngai nzamba bandi ko pesa mutu ba capacité surnaturelle o ekomema mutu likolo capacité liboso nzamba pesi mutu ezaki ya domination c'est-à-dire okozala nzambe te soki ozodomine te pour que mutu akoma nzambe il faut dominer bible obi ke nzambe asali mutu mpe alobi dominer abi dominer likolo ya biloko na c'est-à-dire apesaki mutu force ya domination parce que ntango mutu aza na domination aza na capacité ya kodiriger autant tout le monde a domination, tout le monde a pouvoir. C'est-à-dire, en quelque sorte, nous avons un pouvoir. Il y a un kamba. Et puis pour kamba, il faut dominer. On a première force, on a appelé mutu. Et deuxième force, on a appelé ça multiplication. C'est-à-dire, nzamba lingi mutu c'est multiplier. Comme yemo ko nzamba kele ki bilike bila lingi siko mutu oya sali na image na deuxième ye photocopie na ye asala pe makamo susu ala fait ses forces ya multiplication. Multiplication exemple bloqué belé bien-aimé. Multiplication ezaka ko bota te. Multiplication eza ce qui ni te bokanza. Mais multiplication tant nzamba pe so force en multiplication c'est-à-dire nzamba commission nzambe. C'est-à-dire nzamba ba dit que ozala nenge ya zali. C'est-à-dire nzamba lingo koma ba capacité ya kosala ba biloko surnaturel na force ya multiplication. Et troisième force nzamba ya kopesa kati na la puissance. C'est-à-dire pour multiplier que ce qu'on a puissance. Il faut avoir la puissance pour multiplier, pour dominer que ce qu'on a puissance. Il faut avoir la puissance pour dominer. Dans le Daniel chapitre 3 verset 11, Daniel chapitre 3, 11e verset. Anakati tozomona histoire ya Shadrach, Meshach na Abednego. Et na kati ya Babylone, lokola bato misato, bazalaki na secret mo bazalaki nango. Bazalaki na nzambe mo bazalaki na secret na ye, esaki ba mususu zuwa. Parce que ba komé koyokela bana Israël jalousie, ba komé koyokela ba juif jalousie. Et bah ça lui comploter, bah c'est comploter contre Shadrach, Abednego na Meshach. Bah c'est comploter contre bon bah koye ko funda bango et pas roi, bah ebisi roi qui eza na bato moko misatu bazo gumba melanzambe na binote. Bien aimé. Eza na bato belé bana secret na nzambe ba na désobéissance, bah désobéissaka. Wana secret na nzambe mais okenda ko gumba mela banzambe. Wana secret na nzambe mais vie na yo eza ndenge nini parce que mutu aza na secret na nzambe en quelque sorte mutu aza nzambe po nzambe tanga asali secret na yo seka aza na confiance na yo et siko yo aza na secret na nzambe mais ogumbamelaka banani tala exemple bandeko Shadrach, Meshach, Abednego balingeli bango bule babi bandeko ifo tosukisa bango pona nini bango bazo adorer kaka nzambe na bango baboyi ko adorer nzambe oyo roi na biso atindaki ba adorer et roi yoki bongo bandeko roi lobi niet ngana te mibeko bato wana baboya kogumbamela bokanga bango bien bakanga Shadrach, Meshach, Abednego balia bango na basika bakebwaka bango na libulu ya moto ya makasi moto pendata mozoyoka moto babwaki bango bazosepela kati na bango bazosela nini bamona ndenge Shadrach, Abednego, Meshach bakoma kala bali bamona ndenge bazosila na kati ya moto bien aimé moto aza na secret azalaka toujours po moto apesi yo secret nazali lokola gardien azotala yo orwa beta turbo na kati abwaka misu de or bato wana bazobouge kaka atala boye bata misato te bakomi kata abengi bato basindeki abengi bato oyo babwakaki na moto atuni bango bobwaki combien de bato na moto bato babi 8 tobwaki 3 mokonzi abi me kati na bango nazomona moko akokana lokola mwana na moto bien aimé akokana te laki secret caché au papa bombela imoto secret caché on za mapesa ki moto lokola don Jésus Christ ezaki secret
roi comprenait que roi yeba qui philosophie kanzambe te roi amona ki makambo na ndenga bomoto mais or abosa na ki bato na bato gumba la nzamba solo et nzamba solo dans ma secret moko likolo na bango abombela ki bango Jésus Christ de Nazareth yanga mona ki amona image lokola semblable na mona na kata moto Jésus Christ a le fait dévorer moto lokola ba secret na aza siko ba bengi le fait dévorer moto ba bengi siko le fait dévorer yozi obwaki bana na moto bakozika te parce que papa na banga aza le fait dévorer bien aimé wana ebisa secret nzamba bombela secret nzamba bomba lokola don apesa secret caché na apesa don ya Christ. En Jésus il y a la grandeur, en Jésus il y a la victoire, en Jésus il y a la vie. Soko zune bandeli Adana Eve badaki ba ignorant ba yebaki ti nzamba sali bango banzambe mais Satana ye kokosa bango benini tala mokili eza na bato mosusu nzamba mema na capacité ya likolo mais Satana ye kokosa yo Satana ye koambriller yo. Adam na Eve na jardin baza banzambe Adam azalaki na capacité ya kobenga nyama ye atelemeli na lipeka. Adam na Eve balion bazotala bango mais Adam na Eve babosanaki dimension bazalaki nango ezalaki dimension moko déjà bazalaki déjà banzambe et Satana ye koambriller bango ay kokosa mwasi abina bozolia mbomote mwasi abiote nzamba ebiso tolia nyonso sauf oyo abite soki bolia yango bokokokana ye nzamba boyaka bolia yango po ebino bokolia yango bokokokana ye ignorance bien aimé okokana na ye ndenge nini déjà yo Eve na Adam bokokana déjà na ye ntango bible ko bacréer l'homme à notre image selon notre raison oyebi te ke bokokana déjà na nzambe Satan azokosa yo ke soki olie okokane or ozalaka déjà neti nzambe bandakala ozalaka déjà na image ya nzambe okokana ndeni ya ignorance eza na bato ebele bazalaki na alliance bien na nzambe bazalaki na communion bien na nzambe bazalaki na secret bien na nzambe Satan bwaki bango na terrasse à cause ya ignorance à cause ya koenvier bini Satan kobengo lelo amema mosika et Satan aye kokosa oyo ke soki osali boye yokuta bini zana confiance à mon apesa au secret zana garder confiance secret nzamba apesa et ko permettre au ça makambo mene et ko permettre au opérer na monde surnaturel et ko permettre au mata na dimension likolo au bato nyonso bazana ngote parce que yo za ndenge mona bato nyonso te yo za na secret et na nouvelle alliance avec ko bâtir don Christ. Bien aimé nzamba apesa ki déjà domination na genre tu déjà nzambe nzamba apesa ki de force en multiplication otaki déjà nzambe nzamba apesa ki puissance Satan positionné Satan ni nazo kosa yo ndeko nanga place ozali sat diable ni nazo kosa yo badon niveau za nzambe mtamemi yo koto koma nzambe mtamemi yo nani nazo kosa yo alinga bungisa ona alliance nzambe nani azokosa na bimisho libanda padaki yo na papa na mokili boza na secret moko ya bino bale mais nani alinga bungisa yo nani alinga bungisa na secret na boza na kati na nouvelle alliance Christ alinga kenda bina kotika bino lisusu bino moko te bana bitiki tala avantage secret lokola don Christ kati na ye nyonso au Bible si vous demandez quelque chose à mon nom je le ferai. Donc en Jésus il y a la tout. Quand na Jésus il y a la grandeur, la victoire. Et Christ tanga yena moki. Tanga linga zone. Abina kotika bino bana bitikete. Bien aimé na kokende na kotinde la bino musungi mususu bien aimé. Et Christ a créé azongi encore en esprit. Et nzamba se manifeste na trois parties. Agir là-dedans le la paix. Akiti. Aye lisusu agir na bikilo kola fils et azonga ye lisusu kola esprit quel avantage oza na secret tant bible to ba ke boyebi te ke boza temple ya Saint-Esprit oyebi te ke Saint-Esprit est secret oyebi te ke Saint-Esprit est Christ oyebi ngo te ke nzoto no ozaka na secret na kati on zamba tia kati na yo ko memo na dimension libanda et ko memo na dimension likolo nani azokosa vini ne zotambola na bien aimé ebele na bato na mokili
endeko amoni ke makambo ezosimba te ndekake kokota okiltize ndekake kogumba bila tata nani azomema bongo nani azomema na okiltize nani azotinda okende kogumba bila banzambe mosusu bien aimé pendant que oza na secret makasi na yo azali oza na secret oyo soki otelemi okomi na suka ye alobi ke gardez silence moi-même je combattrai pour vous bien aimé okobunda nini yo koluka nini parce que oza na moto oyo deja batia mpo na yo uniquement oza na moto oyo bapesa ye don mpo na yo bien aimé la secret caché du Père créateur Pierre azalaki mayele Pierre azalaki mayele Pierre amoni Jésus azotambola bato bakangi fantôme e na mai bato nyonso bakomaki kobanga e Pierre atelema aganga soki eza yo ordonne nga mpe natambola lokola oyo bien pourquoi Pierre kaka moto agangaki me bazalaki ebele me mpo na nini kaka Pierre moto agangaki parce que Pierre azalaki na secret na Christ apromete Pierre abi yo na te na nzela na yo nde na otonga église apesaki Pierre clé église c'est-à-dire Christ apesa déjà à transmettre à Pierre secret caché c'est pour cela Pierre ayebaki Christ bien abenga na yebi moto na sala na ye secret et soki eza ye nga fo natambola soki nga natamboli seke eza ye soki nga natamboli te seke eza ye te bien aimé garde sa secret kobebisa na nzambe te kobebisa na yesu wana te yesu wana nde makasi na ye soki yo nano oyamba yesu te bien aimé napesi yo temps yango yamba yesu lokwa mokonzi mpo mobikisi na yo moment oyo eza opportunité mpo na yo séminaire oyo eza opportunité mpo na yo Christ n'est vrai secret, véritable secret. Ce qu'on y a mis aux vie éternelle. Ce qu'on y a mis nyonso ko kozwa. Muta yamba Christ David na mona jamais ko banaki mo ke timo ko na mona muta pousse ni pembe na nzambe atikala ndengo wana. Donc muta yambi Christ atikala na ndenga yaki te. Place aux amis wana. Tozo bonde la muki parce que les toba to loba muke tozo apeta ko prier. Nayebi te problème oyo eza nayebi te likambo oyo eza nango mais aza bezokanga misperso tozobonga ô Père créateur le véritable Dieu Jésus-Christ de Nazareth oyo aya comme don oyo azalaki mosumu kite mais ndimi kokoma mosumu po sauver ngai na ndeko moko oyo aza sur place azolanda ngai nzambe natindi yo Christ vivant kene ke délivrer moko quelque soit problème azana nzambe yo yebi problème azana likambo wana eleki ye neleki yo na makasi na Jésus likambo wana eleki jamais yo na makasi nzambe kene ko agir Christ de Nazareth moto atobela nzambe maladie qui quelque soit peu importe force malade azana to peu importe combat malade azana na béni au nom de Jésus-Christ grâce na Jésus les soucis bandeko ba témoigner ko bandeko ba ta Christ oyaki na scène na mokili ko na vie na tiki ye na maboko na yo likambo aza nango nga nayebi te me yo oyebi yango epi likambo wana eleki ye na makasi na eleki yo te lokola eleki yo te Jésus na te yo aneve Christ na transmettre yo mpona ko bandeko wana na l'aide ya Saint-Esprit de Dieu nzambe qui n'a pas sa solution immédiate au nom de Jésus-Christ. Ce que nous avons besoin de pour aboutir Christ de Nazareth. Et c'est moi, ce que nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ce qui est des comment nous avons problème en bas ventre, tout le comment vous êtes dérangé, qui nous coupe ces solutions au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ce que nous avons besoin de c'est que nous avons miracle, le Dieu qui guérit, qui nous coupe sa guérison au nom puissant de Jésus-Christ. Ce que nous avons besoin comme ça, là, ça, tout pour nous sauver au nom de Christ, parce que nous avons notre bien, qui nous coupe sa solution au nom puissant de Jésus-Christ.
nzambe moto nyonso aza na bitumba peut-être bitumba ezoleki meleki ye meleki yo te soki azobundisama na bitumba na mosala na famille to place songolo bazobundisa ye nzambe yesu kende kokota bitumba na ye sikoyo puissant de Jésus-Christ Nazareth les véritables gens ondinelaka miracle nayebi ke miracle existaka mpe eza réel je crois la manifeste na kombo esprit Nazareth eza solution kaka mali susi ezali batemba toyoka esengo ya kozala na Christ toyoka esengo ya kosalela Jésus-Christ